Je me présente au nom de En Couleur fait des profils. La pièce bino bango tatron na lingi bino mingi vraiment na dora bino mabula bino vraiment makasi. Les autres gens invité na biso ya munene père comédien ya makasi ya Congo tozane vraiment na kati ya plateau na biso papa na biso pidi pidi azana biso awa na kati ya Angola les autres yambié na kati ya Fataold toyeba papa pidi pidi ay ko sala ni na Angola papa pidi pidi pourquoi za na Angola po ba lobi ki makambo zo bi mais trop ba fan ya papa pidi pidi nebi ke bozo tala biso bolingi boyoka nebi ke boza prêt pour na koyoka les autres zana yende to misala ko relaxa bino ko fungula bino o ebombama nde to bimisela bino toujours yango nebi ke bolobi trop na zo ka bozo ba trop yango to ke découvrir papa bidi bidi le zana biso boyoka ye moko a se posa ta yebisa bino pour na bina sana Angola azo sala nini pourquoi tiki Congo. Bonjour papa Bidi Bidi. Ah, bonjour ouais. Fataold. Papa Bidi Bidi, santé. Santé ça ou bien. Papa Bidi Bidi, ça fait combien de temps vous en habitez na kati Angola? Oh, na umili na Angola penza na za ukenda. Donc na zungi na mboka na ngai. Ah. Vous allez en Angola papa Bidi Bidi? Bongo ibia ngote. Ngana za mutu adamba. Tata mutu makela, mama mutu adamba. Parce que papa Bidi Bidi parce que ba fan na yo pe o ba misana ko landa o ba sepelaka na yo pona biki yo o sepelisaka mitema batu na kati ya bandako na bango. Siko papa Bidi Bidi ba so loba loba. Pona nini otiki ko mo parcours na yo na Angola eza nini? Bon, parcours na ngana Angola. Bon. Famille déclarée fona zonga kaka. Le na yepe na vandi kaka. Na banda kusala ndengi baninga basalaka. Donc yango na zana Luanda. Papa Bidi Bidi, pourquoi otiki Congo? Parce que ma fan ba loba ke Congo théâtre Congo eza na kisi belé, ya tellement yo kisi sili yango okimi na kati Angola ozokosa na oki eza nango famille bengisio mais famille te kisi ndi muto sili eza solo. Ah, kisi sili? Oh, kisi zalio. Ngana zana kisi shimoki mbangu. So kukena nda ukomona pe banzeta bukoko zawana na sala kabakisi minu pe mutu abongi imohidi ozana baba mutabuta akatena saise paza kubuta siko banangani batasio ba maladi bele basiniziti ba asthme o maladi ya pesisila akatena si sagango kisi nyuza kulukila ngai na Kongo pe na bandai kusala. Donc papa Bidi Bidi a pas théâtre au traitant sous bukoko na ibi nyonso bango ba ibi tuna batateate ba ibi. Mais siko wana siko biso tozasi na kati ya fata on dit parce que biso et comme la biso que papa Bidi Bidi a commis mécanicien a wasali garage na ye ya bakar donc maman na boss na kati ya Angola. Bon, na sali garage te na koti na garage ya mutu. Na baza ko prendre ngai le ba camion électronique. Na Kongo pe na bandai ko sala mécanique. Mais awa sikoyo na ye kubakisa me électronique kotanga bien. Ona kuma ba camion za ko changer ndengi bino pe changer. Otiki théâtre ozomi na famille ba tio na gale mo miteno na garage okomo traiter no kisa bukoko te oza toujours ka ko sala pe ka toujours par ya théâtre. Non, nyonso na zali. Na makela na tournaki film nani bimite ukosi ngai. Bokumona ukarate dala saza kubimisango. Nani na wambo na sala kipe film na dore tukenda kimbanza Kongo na sai esobe kalunga tukutana ke kuna na tuna kipe film zai bokumona ukarate ngibi mabafisi za sai o tunene film o ya Congo to sai tu sala ki film te tu sala ki spectacle après na tourner film na mbanza Kongo donc bokumona. Mais papa Bidi Bidi oyo le bezo comme ça ba fan parce que ça fait longtemps na TV ozomona na TV na bonga ke penza pour biso toyoka ki Angola eza cimetière ya ba artiste susu yango zindi to ndenge to mipesi na mécanique. Bon na kanga kina no kwen na maîtriser iloko moko na mutu sima na zungili théâtre na bandi ndenge na zaboye kala tena za kukenda pa dore na tourner film na tourner kipe film na nani ndio mwana nani izoka tusala ki film na izoka
nazungi nanga na tere bokumona nga na YouTube toki na ifata world pe bokumona nga papa bidi vraiment na lobi boye ndi bato bazo ba théâtre à Congo et beba pour na biki yone mutu ko yebisa biso na bato bazo landa biso ba fan na bino ba biki théâtre à Congo et beba na mu eloko nini esala ke théâtre à Congo et beba solo to elokuta ba Japon na Congo teme pour na monde théâtre ibebili na Congo te po Congo eza base soko jiba ma famille ba Nigeria ba ngonyo sunangola base za na Congo alors théâtre bebi nde mondial pona ba pirate moni ndengi koti na YouTube neti mususa zana telefone mavwa nga ukota YouTube ndengi yango moni buza kuluba ibebi mais ngana yena ngana Luanda pona ibi mboka na ngai batu bazanga na bango mboka ukende baza kuzeka na Congo na bango bon ba oyo supe ba uta pe Congo tozomona bango ba uta Congo ba aba musuma koti ba mabala ba musuma boti na bango ba boti na bango budget na bango ba musuma komi na bango ba peintre na ngola oyo yo le bida vérité ki yo mboka miza ngola bango supe musuma za mboka na bango ti conseil ni repesa pe ba ndeko no mususu pe bon conseil jade jananu ba mususu ba kenda poto mina français mutu mwindo za ou bien américain mutu mwindo azali te to utana ko soka Congo tangola soka Angola te Brazzaville donc soko ke France na France ukumi peintre ukumi kusala bilanga donc kopu ke ili yango wana isa ndengi moko mutu msa uti pa ke France ake kubala ndengi moko na mutu uti Congo ye abai na ina Angola mboka sepeli nango yango wana soka abai na Brazzaville mboka sepeli tout ça pas msusu bazana Pointe Noire donc kota moni bien yango wana izanga mbute iza swana ye so papa bilibili ndenge ozoni pona moni papa bilibili na alliance na ibiti alliance yango ya fantasy to eza solo oza marié tonte naza marié père de combien d'enfants si chapamba c'est que si papa bilibili si ya pamba ka bon c'est oza na poso bota combien ici na monde théâtre tango osalaka tango tournaka kokera ya na yo vraiment azalaka vraiment nani kokera na yo aza nani bon koluba kokera wabangisaka yo koluba kokera eza pashe nga mutu abangisaka nga azali te biso bo bayebani nango te bafani babaka na bango ke saisai mutu akoma obangisa bino fort na Congo eza esolo bon nga mutu abangisaka nga na théâtre eza te basaisai baza baleki na nga baisobe bakalonga bavide loin bapeti na nga bango nyonso na basundiata bakubangisa nga na nini bango bayibike oyo ti tuza na ye na tere irataka te fo simba donc bien tukendaka bien nga na bangaka mutu te me tuza na tere tuza kuzekana epuis lelo kuza na tere wana mutu mutaza na bafani na ye comprendre eza na bato mosusu basalaka na ye bien te mais bato basepilaka na ye paza na bafani na ye iza ndengo wa neti ngai ata nasali na nga bien te mais Michel Mukobu lela aza kotala Michel Mikael Mukobu lela aza kotala oyo nga naza fani na ya kusepila kaka donc iza ndengo wana yoyebi Michel Mikael premier exportateur bameshi na Luanda donc soku boyu kenda kusala mboka na yo kenda kusala mboka na yo yeba buya kaite soku boyu kende na yo oyeba nzambe ya mesh na plant ya Angola donc bakisi mutu bangisaka bato be bakisi mutu salaka ba succès to mutu azane kaka neti tout comme neti nga peso na ina sana nga neti théâtre la télé na nga ba mo bo ba ba fa mo musipla nga non kisi ikenda kana musala yo zana musala te kekozwa kisi okokena ndenge ikosimba te fo musala pe ezala lelo kusangisa na kisi umati eza lokula oza receveur okekozwa kisi akobula opusaka kamini okosala kisida oza kumona donc kisi ikendaka na musala yo ibino bikati te okekozwa kisi obunda na edingwe
ikusimba te akubeta yo idingo akubeta yo donc izandengo wana kisi itambulaka na musala soki musala izaite kisi pe kusimba te. Pourquoi na Congo artiste comédien bazokufa toujours ka babwakelaki malade bazosala bino na bino bozoboma na mpona succès to ndenge nini? Bon omoni po eza na moko mpe aza awa na otanga kombona te me tokoyambe kaka tellement fatarole eyambaka toujours mpona kolobe la vérité tokoyamba mpo yalobaki ye atiki na kimi Congo mpo kuna Congo babwakele malade zo 4 ou 5 fois. Bon iloko bino bayebaka te monde entier Tony iloka bongo grand boss so babinga boza kuyoka ngai eza boy nga naza bidi naza na bandeko na nga mpe bandoki bazali na quartier tuza kufanda bavizina rankini zanga kate bavoisin naza pe na bavoisin na nga barankini sikoyo naza na rankini na voisin na nga abwaki nga mbaso mutateya te mutabwaki bokosila biso makambo te. Tuza pe na famille bakoki kudia biso na kufi pe tuza pe na famille koki kubwakila nga malade zwaneti vide lo awuti kubela est-ce que batateya te balokia bela sikre te ezaleli mususu famille te balobaki vide loin biso toloba vérité biso tozoyoka biso tozomona yango biso tokoloba babike vide loin aza na sikre na njoto apasiki bato théâtre batielaki mpe susu poison yango ekomisaki ti na niveau wana. Ba na ibite soki sikre wani uti na poison mais eza maladi bela ka mutu nyonso siko ya bungi ndenge na bungi mwana wana kufa boite po mabondi la batu bele so kwa kufitu kuseka lisuste so donc iza lukula biso soki na bandi maladi awa ba prière bandi na batu basambila kate bidi azala wana kufa te donc ndenge vide lo bikiri ya wala kam television na sapo wow pas bidi ndenge oye na Angola vie théâtrale ya Angola na ya Congo par rapport quelle différence oyo moni que non théâtre Angola na ta papa ba que non théâtre Congo eleki Angola ezoleka ya Congo siko pona yo pona biki yo za ancien na makambo yo za soba na makambo yo quelle différence oyo kuti entre théâtre Angola na théâtre Congo? Bon différence zali na Congo tuza ibele tuza na facilité place oyo ibongi nani sundiata ya saliao ibongi nani fo nani vide la salam makaya salam bilali ya salam koba me sikoyo ikomi nani kusala place oyo tubenga vide le ya Luanda aya sali tubenga Tito ya Luanda aya sali tubenga koba ya Luanda aya kusala tubenga bidi ya Luanda omoni difference za wana yango wana. Donc awa nani koti penza teme iza kubonga mikole kuya ikusimba bana bazawa pe mituna bango ibandi kufunga me simbi na ngote théâtre Angola mais kala mingi te ekosimba conseil ni vraiment okopesa ba artiste na biso oyo kuti na kati ya Luanda. Bon conseil nyakoki kopesa na ba artiste comédien oyo na kuti na Luanda ba musicien ba artiste comédien tuza bato musala moko conseil nyanga yango respect na muto ibia banda liboso na yo respect akoki kofinga yo limbisa mutema kuzungisa te soki mabe ezalaki senga bulimisi mapeka esalaka nango iloko te biso tumikitisaka yango tobima van izana batu nakuta na théâtre ti lelo soki aza kuleka baza kuyiba te oyo nani awo mais kiteti na respect izangaka bango biso lukula respect ezalaki makasi yango tobima noki natiaka lukosu na mbongo te natiaka pe kanda te donc bien respect na respect linga pe musala répétition izala mingi neti biso na répétaka lisusu te ise na répéter trop na sala trop na ibi lelo pesi nga seni sala boy soki na koti na bandi kufata kasambala moko poni na ibi mingi yo répéter mingi te
uyeka kaba pesa usana okukakala kanawe ngale uzako sana tali pai bokomaki filme na zalaki te mais lelo tobandi na scène yo falolu baboy okay ngapi na ngaki na ibi tsalo babongo yango tukomaki awo pona nini na ibi mingi zandengo wa donc respect na ba mikolo respect na mutabanda diboso atazane yo za mukolo na ye mais respect na ye neti makaya mayuma azaleki na ngai naza mukolo na ye ya 2 ans mais na respecta kaye aza mukolo na nga na théâtre bébé santé leki na ngai mais na respecta kaye aza mukolo na nga na théâtre donc iza ndengo wana donc vie iza bongo ata ba isobe na kuta bango na théâtre mais pai bauta na ibite pai bauta na ibite soki nani abanda benga mtu na banda na quartier to kenda balamona banene menene bon ngai na banda na quartier na groupe ya sans faute mutamemanga kuna Roger Lowa ameminga pa ya sans faute kabwiku lelo akenda poto wazalaki kikukuma kubabala kana akenda poto sikoyo bon yenda memanga ina respect na ngai na groupe na 040 lokula nazalaka luzitu mingi kama tinga meminga pa ya maître pai kuna pai tubandai usa succès na biso na ba isobe na kuta ba isobe pa maître pai ba ibakata ba Gabriel ba Muyindo ba Kisita mabati bereka ka na ba Mundweri na kuta ba kuna ba nyonso pauvre numéro akufa wana ba Willy Mambo batsakala tukutana kuna biso nyonso tubandi ko évoluer ensemble lele panzana ikoti ba isobe balonge na ba Muyindo na ba Mundweri biso tuye kutika na batsakala Mundweri lukula enani mangwao ya lubaka panzana ezati na 2050 biso petu panzana isusu panzana tina 2050 awa pende kuzane fata live boku panzana to panzana panzana izati na 2050 kuki biso to panzana 2050 kuki oko ibisanga vie olubaki ya solo ne panzanie panzana iglesia kuti za ku panzana bongo zilo komona panzana ezati na 2050 yango muntu panzana tuye kusala groupe les abeilles les dio Willy Mambo tukabwani susu panzana eza ku continuer les abeilles ti lelo na ye Angola na sala ikaka na les abeilles donc ngana ke penza mingi tepo na bandaye kulinga kupanzana penza te. Merci papa Bidi tokomoki na suka émission na biso moni lo basuka pona ba fan no bazolanda ba fan ba oyo baza kolanda ngamboti na bino mutu na bino yeyo soki bozana posa na ngai lelo msusu uzana feti mutu soko aliyefaseka po biloko ikitaba kichamasanga na kati okoki kobenga ngana numero 942 90 73 15 numero bokuzulanga yango wana azali bana putu pe komandalo la Switzerland mbote na bino tokukutana kaka Manase Jonathan bana kasinanga wana na Valentine ya nanga mbaye na Alfred mbote na bino pai bozali ndekuna bino yeyo nazana Luanda yo ibi ndenge tubeta bambote liboso na pesi Willy Ndeke mukusa talo donc Willy Ndeke en tout cas a mérité po ba misebe na moni na Luanda yiba na galisuste me Willy Ndeke shanda mikakatio ba mavuanga zakaka na emission ya nyonsa koti nzoka susu efata wori susu ezala kangana ibi amute na yego sutu mugango lelo donc ifata word bokumone nga susu na ifata live
donc tozali awa donc banda na yaka na luwana premier luwana 2011 nakuta Willy Ndeke na efata laye aza kaka mais nzambe abatila ye azala kaka et puis bino batu bosutenaka ye aza muta mavwanga te bosutenaka kaka bozala desite soki sute ezali butia ye maboko akenda liboso apanzilaka bino basango na bino bata ba publicité Willy Ndeke aza wana butia ye maboko sango ikendaka. Merci Kungwati Sébastien si silanga ndako wana za kubakisa likola tanjol ici là hein ukabi mingi turo si silanga ndako nazana posa na ndako wana ici là. Merci venanga sewiti yoyo kakanga mingi na soba binga yeyo soba binga avo John donc mbote na bino pai bozali ngana zaliawa musaliza kukenda diboso na tiki bino te bubosa na ngai te butianga maboko le na kobanda musala ikosala be mete tirbo oyo mwana na bino butiaka mutima ngai Roi David Bikuta grand prêtre Francisco Luzala azaliawa na busani bino te. Merci beaucoup ambo tavoya butavoya quotidien ikotie butavoya vie oyo conseil akangai mateya na yo ikumitidi kolo butavoya na ibio butavoya mboti na yo ana mama ntem. Merci pour la vidéo nyonso vraiment la pesi bino bamota trop na bosali bino te sans oublier ma fille chérie Rosini Nganga Sasa na bosali yo te ma mère chérie ma maman Gabriel avocat munene na kati ya mboka oyo Angola avocat nanga privé na pesi yo bamota trop vraiment na bosali te mon boss Willy Ndeke coach de coach Willy Ndeke mbala mosali ki nyonso na ngo réalisateur moi à mayele aussi bamota trop vraiment na pesi nyonso bamota to na bosani te président Laurence Okoko bamota vraiment trop. Merci pour la vidéo sur la biso prochaine fois vous avez toujours branché vous abonnez toujours na chaîne na site na biso pour mona makambo minene bon surtout pour vous avez décidé pour moi la zana désormais en couleur fille des profils moi ça pembe tina kacho chete mboye na relaxa o komona ko banga te yaka mouvement otala na relaxa la ngayo je vous love des gars.